Bonsoir, bienvenue dans notre émission Tolobele Yango, émission Européenne Sabino Bartualité Kitoko, émission Européenne Sabino Bartualité, la chaîne Kitoko, la force TKL, la force qui fait la différence, la chaîne de l'excellence. Là, je pense que nous sommes 22 heures passées depuis Kinshasa. Je pense que les lots, boza vraiment na esengone bola nangla banda kuna puisque ba vérité eza na kata émission oyo, ba actualité zali a na kata émission on a pesa bino le lobo kotala élément ya pasteur Sonic Afuta boyo kanenge les pasteur Sonic Afuta à répondre par rapport à ndenge ba buka ke église nae pasteur Sonic Afuta lobi ye aza wese mais ayambaka nyonso mais mukolo bimisaka solo bo supporter pour na koboka mai kaka na kata émission oyo yoka ndenge Virginie Manganga a pesi réponse na ba journaliste oyo bazakana fali a pesi réponse na fali pour lobaki ba élément na ele ka susu na ba journaliste loko ba Virginie Manganga te Virginie Manganga lobi na kata émission oyo alobi ayamba wera ayamba jibe ayamba tout so ambi fali te ke sala nini kaka na kata émission oyo bokotala bongo studio ya Moulos Kanto en direct de Paris azo préparé déjà album maxi single pour mona Moulos Kanto dans quatre émissions ndenge azo préparé album na ye bokotala yango. Je pense que cette émission va faire plaisir à tous les téléspectateurs au balinga émission Tolobelango partout dans le monde. Vous êtes nombreux na Belgique, na Suisse, na Italie, na Allemagne, na Danemark, bozawana na États-Unis, na Chine, en direct de Chine on saluer Docteur Kakouji, Jean-Luc, mon ami privé. Et monsieur le logo, ça la plaisir, na ba téléspectateurs sur balingara. Votre humble serviteur Christian Tiko mingi na Evelyne Mama Soin, Zora Soin mingi et monsieur ça la plaisir na Doctor My Love et monsieur ça la plaisir na Tony Issa et monsieur ça la plaisir na Tony Rissa c'est les grands managers et monsieur ça la plaisir na Tonton Mamba Bailo wana baza master la ngana za la bango tout moment na monopoliser parole te mais na osengana na bokebi ba téléspectateurs bolandanga partout dans le monde toujours les canons na élément oyo ya pasteur Sonic Afuta botala ndenge pasteur Sonic Afuta abimisi biloko po abi azana ebembese kufa ebembe kufa ebanga kopolate abimisi ba vérité si ba réalité ya vote o esalamaki par rapport ya Rosa Malonda ndenge bato akene ko buka église na ye pasteur Sonic Afuta abimisi biloko alubi ba vérité to landango sikoyo. Je pense que ti na loba mingi ti otona elema na peso observation moko ceux qui ronsar Malonga azala qui sujet ya problème Malonda plutôt azala qui sujet na mona na UTP na yebite zaka CV na yende etambusinga ceux qui ronsar na sukawana azala ka sujet ya problème ya libaku. Pourquoi bakoka ko éliminer tendenge ba eliminaki ba candidat mususu il y a espace kasayen on a payé nazo komanano nalobi que les 18 candidats éliminés en Abazali ba congolais à haute facture j'espère na nini na élection le lengi ba éliminer secrétariat technique o yezota musamana abeshole mais abeshole azali secrétaire exécutif ya nini il y a 5 représentants légaux de l'église catholique. Il y a yebaki ke mutu akozala libaku pona biso. Pourquoi asala ki kaka kuna tena baninga na ye ba mususu biso totinda ki kuna ba éliminer ndenge ba éliminer ki ba mususu. Que ndenge lelo tozana problème te. Ba lekisi candidature na ye. La nanga siko place makambo eko kozala. Pe nani ko ebisa yo nani akokaki ko bima soki to lanzaka makambo yo malamu. Tango ekomi ndenge wana son éminence cardinal aza mutuna nzambe nazo lobela ye makambo nazo kosate alobi na biso boy alobi il y a 3 candidats ici bazali proche ya président ya république ya pouvoir actuel puis ajouter en français balobi ke bazana lobbying nini politique 3 candidats wana atangi pe bakombo na bango or na principe na biso tokoki kozwa te candidat oyo azali parrainé par parti nini politique cardinal asebazaki na nini po alobi bato wana bazali proche chef de l'état wana na yebite ayebisi biso selon ba information oyo ye azali na bango eza information apesi biso yango na sibino moto akufi abanga opolate o basalinga na sina kufi siko nazo bimisa makambo bimisa no ndenge population yeba population yeba tozalaka na criterium
oyo sengela ki to banda kotia ba point. Alors ce que fallait que na règle na biso, règlement na biso, consensus de mode na biso ya décision. Sauf dans les cas extrêmes de tokena nini na vote. Okay. Alors il fallait que si toujours consensus autour ya nini ya ba candidat, ba 3 personnes. Mbana moko cardinal abimi lisusu. Alobi na biso, alobi que Malonda Ngimbi Ronsard azali problématique. Toko zoyete parce que yende la pièce maîtresse oyo favorise qui tricherie pour président actuel azala na nini na pouvoir terme na ye. Donc tout le babo konjo siko za na fraude wana yebisi biso. Nde place siko tension bandi komata. Abe chole appuyer ye mais yeba ete nazali wc, yeba ete nazali douche. WC na douche nazo mona nyonso nazo yamba nyonso mais ceux qui na bandi ko bimisa solo bo désinfecter nga bo sopa mai Kemba Kinshasa makambo Kinshasa gu bokenda poto borata omone Kinshasa bilenge salaka kotoyo. Je pense que ba téléspectateurs ne sur émission to lobela yango bolandi réalité pe vérité au pasteur Sonika Futa Lobby. Pasteur Sonika Futa Lobby aza déjà bembé ce koufa. Arobomba na vérité te yango bimisi biloko. Je pense que cet élément va faire plaisir à tous les téléspectateurs balandara biso mingi na ba fanatique na balingaka votre humble serviteur Christian Tigo autrement dit anti-choc tolobela yango la nazo pesa mbote makasi na Evelyn Mama Soin moi sikolo mobali bazu wapi di santé de makambo mona poto tongo mona poto kala nazo pesa mbote na mon ami privé Dr. Lova my foudre na pesa mbote makasi na Tony Issa papa na Manuela papa na Divine mobali kolo mwasi madame Gates Manzeku. Je pense que maintenant sur landinga na émission oyo boyo kindenge pasteur Sonika Futa abimisi ba vérité abimisi biloko oya bombaki abia ko bomba susute makambo zebela ko lobelango. Maintenant là ngi to leka sikoyo bota là je pense que bolandi ndenge élément eleki ya pasteur Sonika Futa a lobi rien que la vérité abimisi biloko e batama puisque pasteur Sonia lobi azaloko la WC oyo ayambaka nyonso tout. Même si vous avez solo, vous supportez pour boire mai. Abomé le côté, abimisi surtout. Na yebite, ba cher internet partout dans le monde bolandangai. Na yebiki na zakana sengo bolandangai. C'est simple analyse entre nous. Tout solo nan mamuki. Est-ce que pasteur Sonika Futa cause en a tort ou raison? Na yebite entre guillemets. Est-ce que vérité pasteur Sonika Futa lobby et go déranger communauté catholique ou religion catholique na yebite puisque les sanga wana o ba votaka batako ya ba président ya commission électorale bazake belé mais les lois bimisi ba vérité pourquoi pour buka ke église na ye le la TV za la radio TV to bomba raté tu vais te resala analyse pourquoi pasteur Sonika Futa a bimisi biloko pas bimisi ba vérité. Je pense que cette émission va faire plaisir à tous les téléspectateurs partout dans le monde. Mingi na bana France, na bana Belgique, na bana Allemagne, bana Italie, bana États-Unis, bana Canada. Vous êtes nombreux tant que vous avez la télévision, na smartphone, na bino bozolanda ngai. Votre humble serviteur Christian Tiku, autrement dit anti-choc tolobela yango. Cette émission va faire plaisir à Tony Issa, mon partenaire privé. Cette émission va faire plaisir à Dr. Love, my love. Cette émission va faire plaisir à Evelyn Mama Soin, moi ça Pembe, moi ça Poto Kala. Émission que ça la plaisir mingi na Mikachou, Mikachou moi na Belgique à Tongo, Mikachou moi na Belgique à Tongo. Émission ça la plaisir na Crisi na Kata France. Émission ça la plaisir mingi na Titi Kabengele. Émission ça la plaisir na Ado Jabi Bobongumi Jesse Sendo. Émission ça la plaisir sous na Arnold Lelo. Vous êtes nombreux de bolanda ngaona. Si qu'on a lingito le kana total interview oyo bomona ndenge Virginie Manganga a sololi Virginie Manganga bemisi biloko za na kati na ye. Virginie Manganga alobi boy. Alobi est-ce que Soki Fali ayambi Fali na émission été et sani pour ayamba déjà Papa Wemba ayamba Koffi Olomide
ayamba Weranson, ayamba Jibin Piana, et surtout à Komisi Moussaka. Est-ce que, entre guillemets, Virginie Manga Makamalobi wana, azana tort ou azana raison? Pour, fallait ici bango, azana besoin de bâtir l'actualité de l'émission à bango. Mais, entre autres confrères, Nabiso Manga Kene Kotandre Miko, Virginie Manga a bimisi la vérité ou a Koloba. TVSA Radio T, je pense que tout le monde émission na Bokasi Bongo, ya Yemoko, Rythme Licho, nda pesa biso ba image oyo boko yoka ndenge Virginie Manga lobby, mais TVSA Radio T na monopoliser parole T, tout le monde interview à Virginie Manga bongo tozonga. C'est parce que on a constaté que ma fanatique a fallu balingo vraiment mingité, hein. Ils pensent que tu es trop agressive par rapport et artistes dans Bango. Qu'est-ce que tu leur dis par rapport à ça? Cédric, il faut respecter le sentiment de quelqu'un. Comme je suis dans cette émission, en tant que artiste et en autre cholobate, na kolobate ma kam naïté, na kolobate ma ramola fanatique naïté. Déjà, à Pessabino, défi. Voilà, je dois respecter les sentiments d'autrui. Moutalobi ke bolo ba ma ram naïté, na kamo kutu yo ngo tu na ngai suma ram naïté. Non, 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 ma naïté. Survivre vraiment sans citer le nom de Fali Poupa. Écoute, Bédric Lukaboy, moi je fais des émissions où il connaîtra succès à ma casse. Nga yamba jibem pi en internet et pas souka. Woka pena ba tirer ba rotinde loango. Na yamba héritier sala dega, na yamba wera, na yamba papa wemba, na yamba Joski Kiambukuta. Nayamba Pepe Ndombe, nayamba Papa Lutumba Simaro. Ceux qui artistes wana nga na yembie na vie na ngate. En tout cas, il y a d'autres artistes au Congo na mona bango roi baluambo makiadi. Na ro chapé artiste na na ran luambo makiadi ke na ko yambara epete na vie na nga, carrière na nga pe ekobe bati. Vous comprenez, Bédric? Il y a échangé. Ça fait longtemps que Nayamba les musiciens on a été. On a compris parallélisme entre Yéna Luambo Makiadi. Donc, que Naroyamba a été. Pour n'angalem soixante de mutumo akufanae. Pour n'angala occupé. Là, c'est trop fort. Non, c'est pas trop fort. Faut que réaliste c'est qu'on respecte mutu. Parce que mutu soit au monde là que bozo lésé, ni botike à l'aise. Moi, je suis pas une fille à problème. Et puis, on a s'accroché à l'élo qu'ils aient raté. Toi, on a artiste belé. Tu sais qu'on a Fabregas. On a une ensemble Baloumé. Hein? Tout ça, on a Claudia Bakissa. Congo, ils ont na variété d'artistes. Ce que musicien moko. Alors, bibolo bela été. Je m'en fous. Non, si je me pose la question de savoir qu'est-ce qui peut pousser un artiste congolais d'interdire aux journalistes de son pays. C'est l'orgueil. C'est l'orgueil. Quelqu'un au hasard emballé d'orgueil, hasard comblé d'orgueil. Tu sais, Michael Jackson a ça la guerre na presse. Il y a États-Unis. À Kokate, hein? Oui, yebi. Tina souka ne ba ko ba kino ba accusation c'est ça le kuta. Mais les journalistes à ko bambora elo mo britika li pe à vie. Vous comprenez? Voilà. Ngai, je m'en fous. Ngai yamba jibim piana. Hein? L'homme qui a sucré la banane, n'ayambara Weranson. C'est comme ici, on a moko. Sur le binga Virginie Manganga, n'ayambete. Et ça, eh bien, défi une année sans parler de lui. Moi, je m'en fous. Et d'ailleurs, moi, je fais des. Nabia, na sala de mission. Oh, ils ont couché na sika. Na vraiment la mission ma casté. So beaucoup na chaîne na ziki sabang. Na la mission et ça là 50 000 vues. Moi, j'ai travaillé na Voice of Congo. Na yamba ba Marie Misamba Lombongo ta émission ba 100 000 vues. Vous comprenez? Monsieur Morotale sa mutu na YouTube, c'est faux. Mosaka kutu so saline émission, na so niveau ba otala yo. Nga za be mission na sana ba Mosaka isa ba 74 000 vues. Hein? Vous comprenez? Il y en a ba vieux belé mesa Blanchard Mosaka. Là c'est du n'importe quoi. Hein? Ta la faire ndenga zala Joe. Basine ba to sagita pa pamba. O moral kamo be la kan chenemi. We biso basi to mamba binemi trop. To linga binemi o lingate. Mais mobala rosa na motema moko ya rolling. Bino de suivi bino de fallait quand si neni. Yondo otanga kombo nenga. Na zotanga. Yotanga na men. D'ailleurs to betan soma so mususu. Pour moni ba yu arena ezali, ba mabeo kofi alobi ezali, mama moni feregola. Apenza mobali. Yo mo ifo robeta na ba wenge ta bana wenge ba esprit. Ba seleo héritier. Héritier maramba sala na réseaux sociaux. Tam kolomoro te watana baleka pour le bakino, na ngi journaliste mota lo balanga. Héritier, tout le monde a publié même Nzotonae. Il a été victime plusieurs fois. Basali Bémission, Bafingue, même sa fille.
elle a été victime. Même au Colombo côté rituel et qui kalo ba que non ba journaliste na lingi bolo bela ngati te ana respect on a ma ki mobile wenge yo mo ba faire go la baza mi bali ngala sala faire lo mon pibo dans le balo na TV na kamwa je me suis na benga na Virginie Monio na obwaka na ngayo libanga vous comprenez na lobisa na ngayo men to bando sa rabe mission te Soleil. te on est à mahamsusu vous comprenez coûte na blessa épée hein voilà donc azananga bien so na bengi papa ave manganga ndeni biolobi nini manga to so na biso ka mission to sate ngana kama album tu a faire bima boanga vous comprenez to kutana ina to solo binanga On y va photo hein. voilà oui to solo qui faisait manganga pas de problème si tout va bien dimanche on en a pluriel aza mobali se comporte bon. Vous comprenez, on m'a dit que c'est le roi ba wenge. Voilà, ça rancunier. Wenge est un état d'esprit. Na bouja kana be mission dimanche, moi apenya ba vandi, ba TV na ba ya munene. Ya roje bokana na Paris, ba TV munene ba otalanga. Linda dianga na otalanga. Vous comprenez? Voilà. Donc ne ba baka une bouche de moins. Merci beaucoup. Moi je fais des émissions où il connaîtra succès à Makasi. Nga yamba jibe mpi en internet et pasuka. Oka pena ba tirer ba otinde lwango na Makemba Kinshasa lengi Kinshasa mozaka na baguna ngo marqué confinement mais to zaka na kata mabele mingi nazobenda matoi na ba diaspora nestu bona poto tomi batela puisque coronavirus ezali pe coronavirus ezoboma en tout cas to respecter ba geste barrière to banga maladi ou corona iso sala makambu e bomi bate belé e bemi bate belé to sana pasi na mitema ba famille to la mawa ba bazo kufa to mi batela to tika ba ventir o kashine sa loroté o lavage te to mi batela puisque coronavirus ezali. Je pense que cette émission cet élément et ça les plaisir na batu nyo surtout oyo balanda biso ngana o parler la vérité. Naiko tout comité mabotute naiko sala ko finga motute j'ai fait rien qu'elle analyse par rapport ya bino ba téléspectateurs bolanda biso. Je pense que vous comprendre bo tali élément ya Virginie Manganga ndenga lobby est-ce que Virginie Manganga azana tort entre guillemets est-ce que Virginie Manganga azana raison entre parenthèses ba propos teni et ça ko engager kaka au terre na ngwa lobby yango boto komi na suka vraiment ya émission na biso nazopesa merci na batu nyon surtout o bozola nanga na minute oyo nazo esenga bino na esenga bino opération abonnement to s'abonner massivement tango zo émission qui toko botali yango tinila moninga no lien yebisa pe moninga na yo a s'abonner et surtout bo sala te ko liker na kata émission bo liker pour que ça la biso mais s'il y a des suggestions il y a des remarques bo ça makambo ko sala biso bo komela biso bo sala ba commentaire nous sommes là pour ko sepele sabino s'il faut to bakisa mayena bino parce biso suki bino mo banda wana je pense que na komina suka nazo pesa ba remerciement na batunyo surtout balingaka votre humble serviteur Christian Tikou. Jour pour jour, samedi le 18 juillet, c'est mon anniversaire. Samedi le 18 juillet, c'est mon anniversaire. Faut attendre à Bakombo. N'a attendre à bino puisque les banques ont fait l'été. Les banques ont fait l'été, merci mon ami bien ngo libanga ezaka ya fait l'été. Na robanda na yo. Faut la banda na yo. Maître de dos kumingo. Le 18 juillet anniversaire na ngai. Chantal Tikou na Paris na Saint-Denis le 18 juillet anniversaire na ngai. Tantine Christine Kiyambo au solora bien makasi $200 $300 c'est rien pas na yo le 18 juillet anniversaire na ngai. Yana Simongala Tolo bate oyo mabele lisate l'argent c'est rien. Les dollars bivores je manque l'argent. Mais si j'ai l'argent m'embête. Ingénieur Mathieu Manzenza. Le 18 juillet, anniversaire, nanga samedi oyo. Na robomba te pona obimsaka ba vérité. Sylvie Kasimoto, na kata Canada, le 18 juillet, anniversaire na ngai. Natanga sunani. Na boki ote? Maître Christian Moussombe, le 18 juillet, anniversaire na ngai, na kata Suisse. Bana Suisse bazé belé. Ah non, mon boss privé, mon partenaire,
Christopher Kanyuka motema Judith la Rose fona soit cadeau moko consistant di hein ndenge ni boye bata Christian siko zakana batu Fondation Christo boss Christopher Kanyuka motema Judith la Rose le 18 juillet anniversaire na ngai na l'équipe on a quatre États-Unis yele bana États-Unis ba se belé aller à tungu mukonzi ba conteneur le 18 juillet anniversaire na ngai na kotanga yo aller tungu mpio le 18 juillet anniversaire na ngai Jean-René Sito fois 4 konde su konde depuis za kenda mutamala mazala raté le 18 juillet anniversaire na ngai samedi oyo kaka lobi lobi awa et bongo Zozo Luanda Pati Luanda, Blandine Luanda. Le 18 juillet anniversaire nanga, faut sentir bino vraiment pour d'abord abino pambate, libanga rofeleti. D'abord abino pambati. Aline Kofo, mwana mungala tongo yo yebine tokochaka. Na ressentir yo, na bike na kati enveloppe ko za ba $200 à $300. Pour yo, pour ça la dimension. Le 18 juillet anniversaire nangai Bristaline Mwamba, moi na susi à Tongo. Fona yokadi, matoye kangama. Le 18 juillet anniversaire nangai Titi Kabengele na Golden Tigu fona sentir Monsieur Zipa Mwadi le 18 juillet. Le 18 juillet kaka samedi oyo anniversaire na ngai ngai ba partenaire privé Olivier Singalembi, John Kianda, Daddy Papula. Et là, les vieux Japana yemoko mon cordon de baba. Masala ngai fanfan boze belé défi matimba le roi Pakebo. Fona sentir bino nzote ningana na ko masembe sembe di bomona te. Naza talakat moko pia cadeau combien wona lo na cité moko guerre lenge émission India wa boy hein le 18 juillet anniversaire na ngai boza on est belé Bobongumi Ado Jabir un fils de grand prêtre le 18 juillet fona ba yokadi pona robomba te na kolakisa batono si bako sala geste na robomba te na kolakisa bino pona boka kabino. Le 18 juillet anniversaire nangai Evelyne maman se fona sentir son fona yokadi cadeau obligé vidéo na boité j'aime na boité mais cadeau obligé abwe na komi na suka nena bokité na bokiote grand prêtre mère maman sociale Chantal Ntiku ya ratate jamais rata na suka salanani bongo maman obotangai Mamundaya et Mendaya, maman canadienne. Baboya Basambwadi. Bongo Wabi Bongo Biswana Banani. Dr. Love, le 18 juillet. Faut pas s'en aller Kazama Sanga. Tony Isa, le 18 juillet. C'est attends toi Kazé ça bien. Na komi na suka, je pense que les lois zaka ba analyse ba téléspectateurs pour la ninga partout dans le monde. Je pense que émission l'équipe malamu mingi on a boké pété askizanga parfois na bosani na lobika bato ba komelanga mingi boza ebele Jessica Kadange moi sikolo mobali jamais au rata Jessica Kadange Jojo Lennox moi c'est à Pembe. Jia Molishomanda bose belé wana donc ça dit le 18 juillet anniversaire ngai ba vidéo ba j'aime ba nini ke sanga bien ke sepel sanga talaka nga pe na sala rabinot bine ko kompeto na nga bosala ngai na komi vraiment na suka émission na remercie batino so bazuli baku ya kolana biso na minute oyo soki ba remarque ezali ba suggestion boko mela biso nous sommes là pour na ko yoka bino. Je pense que émission le na sali kaka ba analyse par rapport à actualité oyo et comme na matoi nanga tant que molobil nabino tant que présentateur nabino ya émission tolobele yango je pense que lelo na sepela na tela bino kaka hein ntala te elobi mosaka blancha mosaka omona ngote tokokani on est verte omone nazate kitoko chikicha cha cha